Mais yo okomela pema. Omoni nga naza na kati ya quartier latin, eloko na ngai nalobaka yango wana. Ah, J3 bina na ba mpe mozosala déjà, nazwa na koquadre moko na ah J3 J3 sikoyo quartier latin okoki te yo moko. Mais yo okomela pema. Tukompe ngai motu bota oyepa na nga ke nazwi mbeli na tie. Akotia te, akotia mbeli te, akotia mbeli te, akotia te rien, akotia te rien, akotia te. Mais yo okomela pema. Tukompe ngai motu bota oyepa na nga ke nazwi mbeli na tie. Akotia te, akotia mbeli te, akotia mbeli te, akotia te rien, akotia te rien, akotia te. Mutu oyo alingaka nde barespecte te, mutu oyo alingi nde barespecte te, mais yo ozo respecte mpo na nini? Mon peuple périt faute de connaissance. Mais yo okomela pema. Harmonie toujours. Bonjour. Bonjour. Prenez place. Ah. Koffi Olomide, boni d'abord santé. Tiango edinda boye. Tolinga mpena kita nini? Non, non, tio mpena kita tolinga bongo. Ezodinda nde. Tolinga bongo, non, tio leki. Santé d'abord, c'est comment? Non, harmonie ali. Qui vient? Harmonie ezali. Harmonie ali. Mais félicitations. Yo mpe ça va? Eh, qui mes amis, tu vas poser dans le nom, qui mes amis? Ça va. Mais premièrement, d'abord, il faut vous féliciter, hein, par rapport à votre travail, très important vraiment. Merci. On est là tout, à tout moment en contact avec l'extérieur par rapport à la production. Personnellement, qu'est-ce que ça vous fait quand très important le réseau ça, le réseau ça, les déjà? Et bandit. Non, mais ça, les bandits. Bandit, donc, au moment où nous, Tueur de Lion, l'a lancé en mode deuxième générique, envoûtement. Là, tu lances. Gars, dis-moi, allez. Envoûtement. Donne-moi, allez, donne-moi envoûtement. Donc bafere ebandi nde nde nazomona bato nde babandi kosepela, bazosepela banini, mais eza nango kaka ebandeli. Bon, biso toka na kati ya boulot. Dernièrement déjà, on parlait avec vous, vous étiez au Cameroun et surtout Kenya, j'ai vu des images, tout ça. Et ça, est-ce que vous vous attendez à ça? Parce que je vis qu'aux grands, parce que est-ce que vous attendez d'attendre tout ça par rapport à 13e rapport qui ça va bien, c'est ça? Bon, sincèrement, tant on a bandé comme ça la boulot, but n'a pas pour ça dans les arati que batou pas sepela, batou ba bien. Lelo bon, dans aucun moment d'ambo quand même, mais mingi penalty, c'est-à-dire objectif n'a pas toujours en direction nango, toujours en direction nango. Et ce qui est là qui était les makambo pena ba vivre les amours ndenge mosusu, ce qui est là qui était. Koffi Olomide. Ouais. Parce que j'ai vu le musicien, à ma grande surprise, quand je suis arrivé, namoni artiste moko nga nayebi asalaka ni awa te, asalaka ni ndule na ndenge na ye. Mais oyo ba musicien bafanda namoni bébé J3. Bébé J3 pe aller. Ah, bébé J3. Afanda mpenza wana. Non, non, non. Ndambu kaka, afanda wana ndambu kaka. J3. Hein, Koffi. J3. Bosala mwa peut-être au produit na Saint James Hall ou bien ndenge nini avec J3, je peux dire. Nga likambo mosusu aza, moni bakosela likambo motu oyo akufi. Mais azosala, azovivre, bakokosela likambo motu. Bébé J3 ye, il a déplacé kutu na tigre na tana za mwa koto. J3. Ouais. Bon week-end. Merci, bon week-end. Ouais, monsieur, il a toto week-end, on fait moi bon week-end. Mais tu connais le vendredi, c'est tellement tellement bien, ça va bon bien bon. Mais maintenant toi, on s'affiche ou bien la carte à quartier latin. Bon, tout d'abord, nangana le bara pour être très court. Quartier latin c'est université à Monene. Oyo esala ba artistes ebele. Omoni lelo ko epa Koffi Olomide, grand pretre Quadra oyo nga nabengaka papa Quadrillo, wana eloko moko boye soza pembeni na ye. So natali exemple, tozelaka te so vieux Quadra a saute tolobaka aza grand. Po nawuti Angola, nga na mwana poto mais nake na Angola namoni accueil non. Donc yango omoni nga naza na kati ya quartier latin. Eloko kaka na nga nalobaka yango wana. Ah, Jito Binana ba Nipe mozo ça déjà nazo na ko quadrin moko na ah Jito Jito ko ko quartier ko kite yo moko. Okoki no yo moko te. Ok Kelvin kaka. Yo moko kino te pa ko Olomide. Je le répète, l'impossible n'est pas quadra. Quartier latin c'est une université. So moni nga lelo na ba collègues na nga ba masta nga toza tozo kumba mouvement eza orchestre na biso. Et puis nalingi susu botika koloba ke Viramba fula so ba musiciens te. Po ba lindalala bazali, ba omba bazali, ba mayase bazali, biso tout tozali. Ah, donc, Et puis bozela pe album ya bana quartier latin. Elobaka ya suka nga aloba. Ah, c'est bien. Hein? Donc, t'es Bonne, bonne chance, hein? Merci. Contrat combien d'années? Pardon? Combien d'années tu Bon, tout le bilan, tu as vie privée. Oh, oui. Contrat ou le bilan, privé. Est-ce que yo son contrat na chaîne ou le papier? Papa, on a tenu. Bon, yo salaire nous a ni. Non, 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 tu Non, tu Contrat, on le dit contrat. Déjà, contrat. Ça va. Ok, c'est une bonne chose. Mais Koffi Olomide déjà, on va en parler. Et surtout aussi, les dimanches prochains, Saint James Hall. Ouais, dimanche, tu à moi à l'occasion de rien. Ça fait longtemps. Le gars a reporté voyage tout le na Soudan. Au samedi, au Kuna, il est dans Soudan, mais apparemment, quand il va Soudan, il commence à temporiser demi. On va faire temporiser. Non, non, non. Ça dit tout le monde a mis prêt comme temporiser demi. Donc, avec notre demi, moi, ils ont calmé. Donc, moi, ça l'a bien appelé maman Mouké. Appelé maman Mouké. Bah, douanier, bah, on a remarqué trop. Mais parlons aussi d'abord de Saint James Hall. Oui. Félicitations par rapport. Merci beaucoup. Mais là, on a comprendre que les journalistes à Congo, tant moroté, ils ont Et là, on a comprendre, c'est-à-dire, biloko nga na osala oyo mwa makambo ya mike soki ezaka bamosusu nayebi te ti lelo donc namona bajournaliste on dirait mwa ndenge ya mwa reportage. Est-ce qu'on invitera bango? Ah, est-ce que place oyo bakendana bainvitaka bango? So invité José comme lokola bureau ndoliste. Bon, lelo on a invité d'abord na bayina na yo tout au week-end dimanche oya bapapi tex babeti bapeti tona babeti bana oki bakobeta nani redi akobeta. Donc nazo comprendre ba journaliste ya Congo te. Quand même ça quand même moi surtout la grande maman Tchala moi na bosa na pesa ye to pesa vraiment merci l'exemple ya pesi parce que toujours comprendre te. Donc et puis ba journaliste moi likambo vraiment ndeni bozonga on dirait ça te. Mais est-ce que personnellement yo moi c'est dû à quoi? Tu te interpelles pas? Te nga na bika problème nga kaka ke pona za Koffi. Wana nde na assure na problème nga kaka yango wana kaka donc c'est dit problème nga kaka défaut nga kaka pona zali Koffi. En dehors de ça. Vous allez Koffi mais ba journaliste ba soya te. Bo ba Congolais ne ba va lelo ba palais, lelo ba va na palais. Bato ba bunda lelo na ba Nigérien banani, ba Ivoirien banani. Ba Congolais ba na sengo. Omoni kozala 7 semaines numéro 1 na Trace TV wana. Ba ba Nigérien bazo vivre na moyen lelo eza J Mokete. Bana mai ebele mona bazo bunda wala komi lemsu pa numéro lemsu pe numéro 4 mais ah. Numéro 2 mais ah. Non non non, tika na numéro 2 mais ah. Sikoyo te ba Congolais, ba biso Congolais kaka, ba biso Congolais. Yango nga na lobaka na betela maboko na Fally. Na betela maboko na Barbara de Kanam, yani Barbara Kanam. Hein, pour nzembo wana la danse du président. Lokuma Congo. Lokuma Congo na ferre nzembo ya Seben, oyo ya Seben. Climat kitoko boye bato balata pembe. C'est-à-dire il faut tobunda contre ba type wana. Ba Congolais bana ba polémique te. Na esprit na bango ba biso nde tokotisa bango. Comment sikoyo na boro c'est-à-dire elamusi mwa musique ya Congo malamu. Nga na otanga mpona ngai te mpona ba petit te. Mpona biso tout ba Congolais. Tozala mwa solidarité. Moni mwa ba Saint James oyo otuni. Totika kozonga na ndenge ya polémique. Eloko nazosanga ezali na sina lobi ya mpona bato tout babeta baleki ba petit frère ba grand frère babeta place ya kobetela sute na mboka. Eza sute. Équipe moto te. Ezoki alors je le dis solennellement chaque émission na sengi na yo Toto oza grand journaliste o rappelaka ke esengi moto te. Nga na esengo namona Kaboze awa de Picho banderole nayebi te. Nani? Donc motu nyonso tout vraiment oyo donc aza na besoin place wana ya biso. Oyebi eloko moko nalingi naloba? Oui. Naza mabe, avec beaucoup de respect. Oui. Omoni, otangi ntangano mpe baoyo ntango mosusu ape ya minene wana otie ba Nalobi baleki, nalobi baleki. Obina bakulutu ti. Na bakulutu ko. Jean Goubal, samedi le 9 ya Jean Goubal, c'est-à-dire rêve na ngai eza mpenza navandi na kiti, Jean Goubal azoyemba. Donc c'est-à-dire motu wana, mpo na ngai, nayebi te. Donc mpo na ngai, non, non. Yo moko ezalaka, il faut ozalaka wana so moto aobeta. Te, tout ebeti, nazozalaka te. Tout baoyo tout abeti, nazozalaka na bavoyage kaka. Etombeki le 9 fani abeta na Soudan te, 9 fani na Kenya. Sikoyo etombeki, balobi tozela mwa dimi, mwa kimi ekota na mboka na bango yango totaboli. Donc nakosala tout, nakosala tout mpo balingaka mingi te na bima. Nakosala tout ta na mwa likopo place moko eza na likolo, navai nanga natala Jean Goubal azoyemba wana kuna. Oya, toyebi te nde tosala nani chargé de mission na biso Ronsard, ye moto azozwa bacontact. Akomelaki mama Mbilia Bel akobeta. Bazokende. Bana faire oke. bango, ah, bazokende. Eza eloko ya sika soki bango bato Baza bayeba mpe- ndenge. bakoya mpe pembeni, Neti bakoya. Omoni ndenge nini petit J3, J3 abotama na bébé J3 abotama na hôpital ya Genève. Botama na hôpital ya Genève wana, seri toyanga na nini wana, abotama na hôpital ya Genève. Sikoyo akoyeba Saint James ndeni. Il faut biso bato tosali yango toyebisa ye. Donc bato tout tobosana nanu makambo ya boye na boye. Okala mingi te, studio ezosila, tozomettre yango. Alors studio eza te ke home studio, studio c'est-à-dire studio mpenza kwa studio. Donc studio, donc c'est-à-dire na kosenga mpenza na bino bato ya presse, ezalaka mpona biso bato ya Congo te, mpo bato baza na Angola, bato baza na Braza, bato baza na bamboka oyo tout bamonaka studio mpenza ya studio. Donc nga nde yangi mwana moke, rêve nangi naza studio. Jour mosusu mpe nabengi Youssou N'Dour, tozoyemba. Donc studio mpe nazoloba ngo solennellement lelo, studio wana eza ya Kofi te, eza ya musique ya Congo. C'est-à-dire nga mpenza bolongola nga na biloko eza mwa moke oyo musique epesi nga, namonaki nazongisela ngo ata na eloko oyo epesaki nga, Eza c'est-à-dire numéro 1 musique. Studio nyonso na Congo, apparemment eza numéro 1. En tout cas mpona Congo wana na doute eza te. Mpona ndenge ya Congo, doute ekozala te. Peut-être studio mona Kenya to mais ndenge ya Congo wana mpe naza certain, na mpenza certain. Na kobenga so olingi osopesi biso ta, na kobenga baingénieur oyo baye oyo bazosala, baexplique ndenge yali babiloko toza na yango et tout. Et puis na banobengisa baingénieur na nga oyo tobanda travaille na France, bahubert Salou, bahervé Marignac. Osengali biso voix asimbi na nzembo boye, nabengi bango, bayeba basali boye. Pour conclure na dossier ya Saint James Hall, nanga tuna motuna moko na kosala. Oui. Tous les musiciens olobi, baleki, bakulutu, baninga na yo ya génération, bakobeta na bango. Maintenant kobeta na bango, obi oza na contact, bakenda na luka mpe bango. Ebongo lelo faut to bavérité, batéléspectateur baotala biso, okoba to bakocontacte mpe te. Est ce que lelo tokoyoka ata JB? So olingi Ata kobeta, Wera. so olingi kobeta, ekobeta. Ata bawase quoi. Soki alingi kobeta, ayekobeta, ezala bien. Babeta na bango. Je vous dis que soki alingi kobeta, omona ezalaka ndeni le mosusu, motu moko abali, abengi orchestre tele ya kobeta. Ngai eloko aloba te. Producteur mosusu akozwa producteur moko awuti Nigeria, ana besoin ya tel artiste, alingi ate nazwi salle na po abeta, il y a pas de problème. Bapapa oyo C'est-à-dire- bango nyonso. Mais bien sûr, mais bureau, Ezala bien. c'est-à-dire bureau ezali kuna. Lelo na toza na chargé de mission ya Saint James ya Kofi Central, donc Ngoma Ronsard, ye soki azozwa bacontact, azotuna bato, azoinforme eloko tu. Basupermarché so efungana, mona baprospectus bazokabola mpo bato bayeba. Eza lokola ndenge azosala comme toi na respect na baartiste et tout, yango azokenda vers bango, azoyebisa bango ebele. En tout cas bato bandimi nano te, bamoke par rapport bandimi kobeta. Alors je dis bien, tous les artistes, soki olingi kobeta vraiment, eza te ndako ya Kofi, non te. Babosi batongaki kuna, baarchitecte, bamaçon, bapeintre, Eza baplombier. Kofi, eloko ya Kofi ti yango wana ata ozokimisa bato mosusu, nayebi te. Mais okoma Kofi esala nini? Kasi mobi oza poza Kofi. Oyebi ke bacongolais ebele oyo bakolanda biso, toto Guillaume, bayebi ke ntango bakendaka bamboka ebele, bakendaka batuna bango, ozala na Congo oyo ya bakofi Olomide. C'est-à-dire eza mpe mwa bien kozala moto ya mboka Kofi Olomide, eza mabe te, eza mabe. Omoni, bon, polémique ya polémique, concurrence ya musique eza concurrence ya musique, mais quelque part nous ne sommes pas des ennemis na ndenge moko ya kotia na bambeli. Non, polémique ya polémique, mais hein, même na bato ya banigéria wana, ata tomona bango basala bafeaturing ebele, mais baza mpe na baconcurrence na bango, batala mpe na numéro 1 na numéro 2. C'est ça, il faut pas to mélanger tout, tokotia na bambeli. Nga nakozala capable nga ndaka motu moko oyo oyokanisa wana, nalongoli chemise, tia mbeli na mona, aotia te, aotia te. mpe ngai motu moko oyepa na nga ke boye nazwi mbeli na tie. Natanga ata moto ata mibale wana. Akotia te, akotia mbeli te, akotia mbeli Oui, te, akotia mbeli te. Akotia te. JB rien. Rien, akotia Ata papa te. Wemba. Rien, akotia te. Atobolo te. Asa nini? Atobolo mbeli te. Te, mokolo ozwa bango so otuni bango, baloba no bien sûr ke na otia ye te. Tuna bango so ozala ndeko, tosola bo tinda bamessage, barépondre na WhatsApp, biso tozela baréponse. Baotia te, baotia te, parce que toza bacriminel te, toza baassassin te, toza bato baterroriste te. Toza kaka, eza kaka concurrence, kaka musique. Et puis on diabolise trop bato bakotura bastar, balingi koloba makambo ebele ebele, balingi koloba makambo ebele ebele. Bango bango, hein. Mais il faut éviter bango, c'est ça. Mais bato baloba yango. Banane, loba na te loba. Te loba, te loba. Voilà, laissez on va un peu, on va souffler. Nakosenga, est-ce que tu vous attends? Zaina, première dame, te Zaina City. Ah, voilà. Zaina City. Donc surtout j'ai dit Zaina City. Beaucoup seulement koto ba Aki, tout ça Sadi lokama. Beketch, Tout ça lokama, Bon tourner boye. week-end à toi. Et surtout c'est Matiti. Bon week-end à toi. Destination Melo City. Pour la marque. Nous été donné comme la vie qui a été donnée à Marie pour enfanter Jésus. Zaina, je t'avoue, tu es ma chance. Dans ma vie d'amour, tu es plus que la bienvenue. Zaina, si j'avais le ciel comme propriété, je t'offrirais le chute du Niagara sans hésiter. Comme ça n'est pas le cas, je t'offre la fin de ma vie. Sache que désormais mon cœur s'appelle Zaina City. Elle est trop belle, ta démarche, tu es trop sexy, ta démarche est bonne. Il a peut t'avoir crié, s'il a bien lui-même bravo. Oui. Zaina, yeah, yeah. Soki bolingo na yo ekoki kobima kisi, ata moi ezali na kombo ya terre promise. Oh, toi déjà coule le miel. Zaina donne du ciel. Natalaki ya théâtre, ezali soki bapesinga role mpo toboyana, nakoloba na bokolwana po yo noyebi baconjugaison ya baphrase nanga sans hésitation. Zaina, soki nalobi je, yozongisaka, soki nalobi ela, yozongisaka, soki nalobi shi, yozongisaka. Zaina, bebe ya bebe ya mabanga, bote nango ezali Universel. Lokola kolela Ya babebe. Atu balelaka inge inge, ata ya ngaba Inge inge. Ata ya kananga Inge inge. Ata ya malweka Inge inge. Ata ya mofleri Inge inge. Zaina. Voilà, maboko mpona ngai. C'est pas encore sorti les clips, Zaina? Baclip ebima lundi na monde entier, c'est-à-dire 42 clips plus moko na tosala na Cameroun. Wana ebima nao sikoyo te, frère de te bona eza makambo mosusu wana, troisième apôtre te po benga mpona troisième apôtre fe wana mpenza eza clip te, ya film oyo to tosala, eza mpenza guerre. Bongo bato bamona yango kaka. Na kati ya troisième apôtre. Te, yango eza nango en marche, kaka eza l'occasion de rien. Oh, mais le que troisième apôtre, bon, masuka do nini esili, mais obandi ça soki mosusu l'occasion de rien. Eloko moko abi elobi album ya suka ya bachanson inédite, fo bakisaka mwa boro wana, c'est-à-dire soki peuple elobi lelo ke na bandenge bango kuku epucha bani bani nasala nini? Mais ça basengi so ya so album. Te, wana ndeti, wana ndeti. Mais moi ça bien comité Kofi. C'est la biso donc la Te. Par rapport à quoi? Il y a question nanga. Kofi Olomide. Vous êtes encore trop jeune. Par rapport na bango encore nini? Te, par rapport na bango oyo balia wana, bao balia te, c'est-à-dire baleki, il faut pelere moto oyeba kopesa bango mo espace. Bakubi ba Rochero bazalaka déjà ba âge wana ke mais baza album. Okompare nga na bato kaka bavie Rochero te. Topesa exemple. Te, ya bon exemple wana. Te, exemple, yo, Te, yo, vie yo, tika Rochero, avant. vie Rochero, nga nasala Kofi chante Rochero, ndenge lelo Congolais mwa Braza pour la première fois ayembi Congolais ya Congo. Hein? Doudou Kopa chante Koffi Olomide. Doudou Kopa place ozali. Te, il faut ba Congolais ya Congo bosepela ya Zaïre. C'est la première fois que moto ya mboka mosusu d'Afrique ayembi moto ya mboka mosusu. Ndenge otangi Vieux Rochereau bayemba ye te na moto ya Brazza. Mais Vieux Wendo, mais banani. C'est-à-dire l'heure moko bato bozongisa makambo. Omoni biloko tout ezaka po eza Koffi. Poso ezalaki hein? Oyebi trop ozo ba soso ba trop po eza Koffi. Mo mutu ozo mino nde Koffi. Siko Koffi asala nini? Nini botika ngo kaka. Eza Koffi, Koffi asala siko. Toto, yo ozali grand journaliste. Nazoba te pona molayi na cadre ya ndenge osala qualité ya boulot na yo. Oseka nini? Omoni, omoni batuni nga ba question batuni nga na Cameroun. Journaliste Cameroun atuni nga mais Koffi Olomide ndenge nini musicien moko toyoki ya Congo Brazza asali nini chante Koffi Olomide moto ya mboka mosusu. Ngabe boka lisolo bi oui, c'est biso ozolekela biso. Yango na biso na Cameroun awa tobengaka yo béton armé. Donc kuna bapesanga kombo béton armé. Pesanga kombo béton armé. Béton armé. Kuna na Cameroun kombo bo bazosinga nango yango wana. Obi na vandi botinga bi c'est vrai, ba journaliste ya mboka na nga elekaka boye. Parce que c'est eloko moke te que journaliste musicien mboka mosusu ya monene asala nini pa honorer musicien mboka mosusu. Tu comprends? Donc voilà quoi. Koffi Olomide, j'avais posé aussi une question, c'est par rapport aussi à artiste na yo, oyo toyebi mwana na yo, Fally Ipupa a préparé 10 ans na ye. Oyo ya carrière, ya à part yo, ya ye moko sikoyo. À sa société, peut-être vous êtes déjà en contact avec lui, avec Fally Ah, Ipupa. soki invité ngai vraiment, il faut mon niveau na oya rapide. Ah non, ya ata yo mota mwana nga, ya mwana no aboti. Donc koko ata yo moko vraiment, oya te bona le. Tato wana to compter la langi na kwa nile ofona zala. Soki bena invité nga so azwi likanisi wana non tuki esengo to. Na oya. Très important na kasaka koyemba, yemba to benga pe te. Ah, même soki na makambo na ye. Est-ce que bengaka? Si. Si si, ba bengaki na na obika ne yaliti. Otumbo te na kati na biso akoka na makambo to. Yo pona émission na yo ba invité biso na monaka na limite yo moko moto benga bango fo baka mwa ebele pe trop. Ouais, so te nombre ba crédit na ba nini. Na si biso za équipe na yo oyo donc ça dit mais ils n'en ont rien. Donc to solo la carte, ça très bien ndenge. Obenga na bino. Oui, moi de temps en temps, de temps en temps, oui, il y a pas de Donc problème. ceux qui ont invité aux na yo, problème bien monté. Mais comment c'est nga na ko bo invitation ya anniversaire orchestre ya Fally. So bo yango c'est ba ole ba fonde ba ma ya c'est musique. Donc na odie ma ya c'est. Mais c'est dans musique na ou bien ou bien. Ah, ou bien. Voilà. Ah, donc ça l'orchestre na Le temps pour nous de continuer, j'ai salué aussi Abbé Papi qui me suit, bon week-end Abbé Papi, surtout aussi Mamadou Aricho, Bibi Chamala, je vous dis merci, bon week-end à vous, et Yaoudi Mouché. Ngai pe, ngai pe, Merci pour la ngai pe na nina pesa merci beaucoup ya kosakana te na Mamadou pe original Mamadou Ngongo. C'est-à-dire Mamadou Aricho pas ça. Mamadou Aricho Zali, Bon, Mamadou Ngongo bon, pas bon, ça. disons Mamadou. Original au Bandu, Bon, tu t'es tu- dans les Alaratas. Bon, disons ok. Mamadou Ngongo. C'est des lots tout ça là. Baza le plus grand joaillier, le plus joaillier. Bato ba likolo ba bijoutier. C'est des bato ba simbaka or na diamant. Na platine yesu baza joaillier. Donc eloko auto sala pona Didi Stone. Ah, mona papa na ye. Donc na pesa merci na TV. Moi na ba détail tout exact. Mais munene eloko wana ça dit na motema na ngai osala vague. Bato ba na quartier ya Mamadou pona biki ya tala mi kaka. Lelo samedi house ya match ya Chelsea. Ata na canal na Canal Plus. Donc bato baza quartier na bango vraiment ba mère bo banga mbula te bokena ba bisa ye Quadracora béton armé Quadrolilo apesi vraiment merci, merci, merci. Béton armé. Béton armé. Général On va voir tout. Béton armé. On vous suivez de partout, chers téléspectateurs. On ne saurait pas, vous savez, parce que vous êtes belé. Chers amis aussi, Gaylor qui nous a posé bon week-end à toi. Et surtout, bon week-end à mon général des FAO, qui est toujours branché pour cette émission. Ouh, tout solo là, il est au Kenya dernièrement. Vous avez dit, hein? Si. Ah, carré. Il est talaga général. Collègue, on est arrêté. Et Lamba Pega, toujours. Toujours. La Kunga, chant. Ah. Toujours. Voilà, et surtout aussi, à Dona Monica, bon week-end à vous, c'est Didi Finzoni, et surtout, Chubuka Luya, bon week-end. Je peux bien saluer avec beaucoup de respect, M. Célestin Béa, la SEP Congo. Bon week-end à vous, et maman, Kapina, bon week-end à nous, tous en Il a groupé s'appelle Freddy Tagar, mot théâtre. Ah, pardon. Moto ya mbongo, Bogar, gentil, motema malamu, Freddy Tagar. Bo mana nzembo na ye o quartier la te yembaki te. Nzembo ya Freddy Tagar oyo ekimi ata refrain kaka. Ata 7 7 refrain kaka 7 7. Ngam na beta ngo ndelo na beta na guitare. Tuta ba c'est bon. Odia. Ngam na yango. Yango. Yango te. Nakosala nini engai? Ah wana ya koti te. Ezalaki automatique, ekomi mécanique. Nakanaki mboloko soki abimi na lape na zamba kosepela kaka ye. Nga nakanaki Fredi nabimi na ngai na basusi ye na motema na yo. Bafo nyonso nasala lokola tout nombre multiplié par 0 égale 0. Ngoli kotikanga na ye ta nazalaki nga pine ya Vespa omemisi nga nde camion. Naselaki mingi te abumu ya senglet eza te lokola anticonstitutionnel mamo ya vesenetli. Mariage abakutu ezalaka na kinzonzi. Bongo otinaka mwana kosese oyakomi baguette. Likolo ya basusi akolitangare. Elabinga buyo mpona bela mbangu bongo epesanga liwa. Makambo nabangaki yango ekolinga na sufire mpo na yo yango na mileli ye Freditagare. Ezalaki automatique, ebetama ekomi mécanique. Okimangila elekila nzoto mondele azala bankiso elongolaka ya susi mondele abanga teledingamo ipaekudepinasma yango eleki ya budget ya monde entier esespeamalongela mozala ti ezali. Bateka misapi na lunda babenga bango babos aka ya susi. Nakosala nini? Ezalaki automatique, ebetama ekomi mécanique. Afelitakare lombe, afelitakare bogare, afelitakare motema malamu, afelitakare mwana mama, afelitakare lelo samedi. Susi eboyi yenga elambinga buya mpona bela mbangumbangu bongo epesanga liwa. Makambo nabangaki yango ekwelinga na sufire mpo na yo yango na mileli ye. Béton armé. Donc, il est en train de nous regarder la grande haine de Natacha Bomongo, petite sœur propre. En tête. Ah, bon week-end dans Natacha Bomongo. Et surtout, je ne vais pas oublier à saluer aussi Oyo, la Bengi na Kombo ya Nani, Tony Loka Bongo Guardiola, coach. Bon week-end à toi. Koffi Olomide. Nga mpe napesa mbote na Louis Blaise Londole, Black Londol. Ayebaki nazozila ye, donc akima te, naozila yo. Louis Blaise Londole, Black Londol, grand prêtre ya mboka oyo, pesa mpe mbote na ye ndiki epa ozali. Voilà. Koffi Olomide. Oui. Par rapport à notre musique. Par rapport à notre musique. Notre musique, musique congolaise. Est-ce que des jours on a oh, déjà lobi soki Koffi, na bite ko Koffi. Peut-être un petit no ba nini. Conscience ba bonté lobi âge kusani o baza pena relève ezali. Baza pena par rapport à Koffi. Oyineki omba azoyimba. Est-ce que vous préparez mpe yo? Oki nde mbala sa Préparer relève na yo. Omoni, relève baprépara yango mpenza te. Mpo nga na relève ya nani? Nga na relève ya nani? Naa na 22 album na Congo. Nayebi te soki toza 2 ou 3 na Congo. Na ndenge ya mabe te, naza relève ya motu te. C'est-à-dire, Nzambe asala mwana na ye moko moko, to bapièce unique. Biso to bapièce me bajumeau, toza moto na pièce. Relève yaka te. Moto akozwa exemple epa motu, moto akotala comportement artistique ya motu, as'inspire, as'inspire mpe abimi na mwa ndenge na ye. Omoni bato lokola Mozart, nani aforma ye? Mozart aza relève ya nani? Toyebi te. Vie lokola Pamelo Muka, akufa, aye na bato ya Braza, arelève ya nani? Eyebana te. De Baba aza relève ya nani? Feu de Baba, feu Marie Misamu, ye aza mokitani na nani? Donc te, ozali, tozali pièce unique. Okozala net, mais moto aza na ndenge na ye. Et puis toma mpe ke papa azalaki mpe grand artiste, mais mwana ne mpe mosu aye koleka ye. Exemple, mwana akopesa ndenge abie Jana nana Maître Gims, omoni. Donc, mais Jana, c'est mon ami, c'est na musique akomista nanga, ezalaka ye wana, mwana wana Maître Gims. Mosusu te, kaka ye. Miste elingi oloba mpena motu oyo kosala ne bakati bani elingi. Kaka ye, kaka Jana. Bamosusu te, bamosusu bazalaka, mais bazalaka susu te. Nasala siko liste bamaster na ngai. Kaka ye Janana, papa Maître Gims. Bon week-end, pire masa Kofi ya kati. Bon, natia, natanga masa nanga tu, natanga masa nanga tu. Na ndule. Ah, c'est pas possible. Na ndule baza te, kaka Janana. Soliste ya natanga mpe basoliste. Te. Ah bon, bana natiki kaka te, natiki kaka. Donc, c'est-à-dire, relève ya mutu ezalaka te. Na mutu abimaka na ndenge na ye. Omoni, Wenge ebima, Wenge eza Wenge. Oyo eza neti boye te, Wenge ezali Wenge, 4 x 4, tout terrain. Donc ezaka ndenge wana na vie. Ah, c'est bien, oza na bon terme na bato ya Wenge mpe ndeti otangi. Ah, pourquoi yolinga bato bazala bien te? Te, natuni nanga mpe otangi mpona sepeli ti yo nalobi seke oza bon terme na bango, c'est bon. Est ce oyebaki motu mosusu mpaka ozala na kanda na yo, mais aza ennemi na yo te? Na bandela motu mosusu mpaka ozala mosusu mwa eloko moko boye esali epasi, mais eza te ke nde tobaki akotia mbeli, non. Ado yoki ke bana kanda na yo, mais babenemi. Le mosusu ezaka mingimingi yanga mingi yaka mwa baincompréhension. Yo moto ozala en cause? Te. Oyebi mingi, eh? Te, rien, rien, eloko te. Nga na si naloba, na si naloba, naloba soki motu moko ayeli ngai bande moko, ngai nazoprovoke motu, nazofinga motu, nasepela. Mais soki ozwi babande oyo bato baya kolukela nga baproblème na batv, po problème eloko oyo musicien boyaki na orchestre, moto ayebi pa Kofi, nakomi ennemi ya motu wana, eza na sens te. Quelque part bango tu nde balia, bauta quelque part. Siko ngai nakosala nini? Nazwaka bana ya Rita na ya na ya na ya ya Nadege na ya vieux Joniko na ya nde babetelanga motu moko na bana nkasi na ye na bande aza te. Bamusicien, nga problème nanga mingi mingi kaka wana. Le reste eza nango, bamosusu ezala kaka baipare wana kutu na koloba ngo te, mpo eza nango nyonso kaka bafaux. Mais mingi kaka ko danseuse moko ayaki, o musicien moko ayaki kaka wana, eloko mosusu eza. Ozwa mpe ebele, ozwa mpe esala mpe. C'est-à-dire, soki otangi baorchestre oyo bamusicien Kofi bare oyo bauti mpe ya Kofi na kati ya babeta te, eza moke na Congo. Même na bana oyo ke moto auti mpe ya Kofi abeta. Donc, mais wana mpo na ngai ezalaka problème ata moke te, mpo musicien aza mowumbu te. Bien sûr, faut respecter engagement na ye, contrat na ye, mais quelque part aza mowumbu te. Et puis lobi naki na ministère ya culture ya nasololi na madame Marie José, ye aza loboko ya droite ya ministre. Nayebisi nga bi omoni bango ya musique ndenge yali awa, bino boza à la base ya bapolémique ti lelo. Nde tozoloba toto règlement, critère ya baorchestre eyebana te. C'est-à-dire que orchestre faut kosala, bomoni ya bavoiture, faut tambola na droite avant double, otia clignotant, banini, barègle ya bamikama musique ya baorchestre na Congo ezalaka te. Lobi nasololaki yango na femme wana, tolaki na Blaise Bula, tovanda na Blaise Bula, conseiller Bula, tozalaki ne lobi. Oseka nini? Avant ye mpe nangi na vie na nga Lita Bembo, vie Lita Bembo, pata na papa na Lita Gelor. Combien ya Gelor, Gelo Lita. Donc naexplike bango, moni bacritère eza te. Problème na bino esa bango mibele ebimaka to musicien awutaki bo ayepa bo, or bango mpe bato mosusu mpe bazwaka mpe ya musicien mpe oyo bauta mpe pa Kofi. Jamais ngai natikala kosala matanga monene mpona musicien akei, non. Ok, Kofi Olomide, une question. Parce que wana nayebi te, chers téléspectateurs, naosenga wana miso na bino, naosenga pa Koffi Olomide en direct. Koffi Olomide, est-ce que même le samedi prochain, nous permettre na yamba Cindy? Cindy alingaka TV te. TV. Yo oyebi ye te. Yo oyebi kaka ndenge ndenge ayembaka na ba clip. Ngambo nazoloba noki alingaka TV te et puis surtout alingaka esprit ya ba journaliste ya lelo te. Nalobi na yo boye. Nalobi boye, nalobi boye, nalobi boye. Alingaka TV te, alingaka mentalité ya presse ya Congo ya lelo te. Oyo ba question oyo boye, ya kozala telemi ake. C'est-à-dire akoka yango te. Oyebi ni place ya uta te. Oyebi mili ya uta. Ngambo nasala tout hein. Olongoli seko pengisa ye eseko te place. Asoko ba nalongisa bango te. Bo baza oyemba na ye. Baza soki 3000. Oyebi nani? Non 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 non. Bon napengwisa ye nalongolisa ye. Siko ba nalongolisa te napengwisa te bazaka na place oyo awutaki. Oyebi nani? Biso sikoyo bamisia normal sikoyo nga so napengisaki ye te nde bacongolais basepela niveau basepelaka ndenge sinayimba wana lelo tobe omoni il faut tozalaka injuste te vis-à-vis ya Koffi Olomide. Tozalaka injuste oyo ezali injustice na ndenge mabe. Tu sais comment affection nanga epai na yo eza kaka motema mabe na Koffi. S'il vous plaît, c'est-à-dire oyo nga nasala yo na Cindy, nasala bien to nasala mabe? Soki otiali sondage lelo na balabala, bato tu baobetelanga maboko. Soki mpe otuni motu tu, motu moko amonaka mabe aza te. Par contre, soki peut-être tobi to raisonner, il faut tokondamner bato tu baka na Cindy avanga bamiteya mabe, parce que bayebaki ndenge Cindy ayembaka, baza koprive biso ye. Tozomona kaka asali cœur na pasteur boye, lelo aleka bango tout. Je dis bien bango tout, aleki bango tout na tout. Abandeli soki na TV lelo oyo, bango tout aza koyembela bango, aleki bango tout, aza libo. C'est-à-dire soki lelo otangi bastar ya Congo oyo bayemba partout, tokendaka bino balinga baloba vérité te, oyo bavérité dérangeaka. Cindy, c'est à cause ale mosusu les deux trois, les trois plus grandes chanteuses na Afrique lelo, na Afrique. Je dis bien na Afrique. Nayaki na Nigeria dernièrement na fi wana komene nani oyembaka na Jay-Z wana, nani, Tiwa Savage. "How is Cindy? She's my sister. Say hi to her. I love her voice. I love Cindy." Wana Tiwa komita Tiwa Savage, comprendre. Yo eza Koffi, oyo baza makambo ebele ka po eza Koffi, mais sikoyo yo moko tano oleka tano ode se défenda. Sikoyo moto ozosala okoti babiloko na yo ke po aza na boye, abanga oleka na TV. Motu nini? Moto oyo pena ozokoti boyebi na yo, makanisi na yo, basagesse na yo, abanga oleka na TV mpona yamba. Nakoti nani te? Tongo nakokoti ye aza mwasi, s'il vous plaît. Ye aza mwasi d'abord, nakoti makambo ya mobali nde nini? Nga naza momo mobalicité moko boye te. Yo kaka motu se bango ye bakobenge beto arme. Nga aza na mwa virilité moko boye, quadrolilo. Donc c'est à dire ye aza mwasi, nakokotisa nde nini? Nalobi na yo boye, na répété, oza moto ya liboso te osengi, s'il vous plaît, oza moto ya liboso te osengi ki journalisme oyo eza lelo. Ye alingaka yango te. Même nga mo nde nalia awa, nalanda jour mosusu mama Mbili ya Bele, nalanda azoloba exactement oyo nazoloba, c'est-à-dire ki journaliste oyo eza lelo. Nga mpe na parfait te, mais bajournaliste oyo toya lelo, c'est-à-dire rare okuta journaliste aza objectif, c'est-à-dire oyo aza na parti pris te déjà, c'est-à-dire atambolelaka mpona artiste tel to tel te. Ça, c'est pas bien. Tosi tolobi yango, tolembi. C'est-à-dire journaliste akamutaka na katikati ya mboka, ni pour ba oyo ni pour bazalaka, abesaka basango, banouvelle. Lelo ekomi rare omona mpenza ke journaliste azoloba pour oyo. S'il vous plaît, bo toloba lelo, toloba ya passé, toloba ya présent. Donc journaliste faut azala objectif. Lelo eza mwa passé. Et puis soki oyambi motu, il faut ozala bienveillant, il faut ozala na ye na gentillesse. Mais lelo ekoma soki oye émission, on dirait tribunal. Bon, nga bajuge tout balemba, batikelanga bino, bino mpe bokoka te, ocomprendre? Yango moninga tobringa tala lelo nini nakoya. Tokoka na kotuna motuna mpona oyo etali mosala, on parle. Mais baquestion mosusu ezalaka: "Oh non, balobi yo ozwaki mwasi ya boye, oh, voiture asomba ya couleur bleu yo." Ça, c'est pas bien, c'est ça qu'on ne veut pas. Ok, Koffi Olomide, donc je suis vraiment content, hein, de vous recevoir sur ce plateau déjà. Mais lelo tokendaka na biso bakenya, bazambie, bawapi, asala baémission, bayema na bango na bajournaliste. Oyo kaka voix no osalaka répétition nde. Donc répondre bango non yamba ye te, otindela ngai. Te, ye alingi TV te. Ba TV tout aleka mingi mingi, ngam na force ye. Kasi aya. Te, nako force ti age nini? Baforce ti heure moko boye te. Ti omonaka jour moko omonaka mentalité abiye kozonga nde Michel Drucker alobaki bienveillance ekozonga, c'est-à-dire kopesa invité valeur na plateau ekozonga, aoya. Alors on t'a pas donné des valeurs, ozwi ba valeur te na yambi. Onga zoba mpona lelo nazobaka na yo te, nazobaka en général. Voilà, Koffi Olomide. Encore, c'est les 10 déjà, les rendez-vous. Donc, dimanche prochain, dimanche prochain, donc tozala na Saint James. Donc bato basepela baya, mais tobanda vraiment na moi parce que tozwi mwa système mwa barbecue mpe DJ Russell aosala mwa système ya barbecue mpe eza mwa ndenge mwa festif mpenza quoi, avec Papa Fouala, le plus grand barbecuiste ya mboka oyo abetaka ntaba na ngulu. Donc ondima te, osali confusion na biso, ozalaki musulman, mais okota sima omona mpe otamboli nokokei eloko eza te. Voilà, pour finir. Donc dimanche oyo na Saint James, dimanche wana ekozala oyo ezoya anniversaire ya bandeko na yo ya CNL. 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 Ils sont là. Donc, c'est une minute. Beaucoup tard, une minute. Bazali awa. Venez, David. Venez, venez, mon frère. Jay Landou, Bazali. Donc tobetela bango, donc etorate yango mwa. Quand on n'y a pas de problème. Sauf que ça, on peut mettre. Ah, ye mpena vanda te pembe na ye Thierry ye. Voilà, merci beaucoup. Merci. Donc, Et c'est le 17, hein? Oui, c'est le 17 ici. Dimanche okuna. Dimanche ozoya kuna. Okuna te, okuna. Donc toza kotuna David awa, toye officiellement kotikela bino spot oyo Quadra asalaki. Donc Quadra anniversaire, Quadra Koraman, toye kotikela bino. Donc message ezalaki na bana ki nyonso oyo balingaka scène, basepelaka na scène, basepelaka mpe na Quadra Koraman, baya le 17, toza na Simos Plaza. Donc babillet déjà esika ezotekama esi eyebani, baya. En tout cas eza fête moko ya kosakana te. Dégâts tala ba Quadra Koraman, yoyebi toa basurprise. Olaka mosinde yaka te baquestion wana. Batata, bamama, bandeko, mpo na nini? Mpo na yo fo kaka oyo eleka, oyo oyo eleka, mpo na nini te? Yo tuna question, tuna ye nde est ce akobeta bien wana nde. Bon, sikoyo aleka bawana, aleka bamosusu na nini te? Aleka bango na couleur ya bilamba na nini? C'est ça, c'est ça le mal, c'est ça, c'est ça. Voilà. Donc toza na basurprise ebele lokola jeu concours selfie, danse selfie, topermettre bango nyonso baye bobina, basala baspectacle, le meilleur. Tobina mwa demi, tobimaka boye te. Okanga mwa photo na mopao. Donc merci beaucoup na ototo puis na bamaster to RTVS. Ok, donc, chers téléspectateurs, on va arriver à la fin. Donc, merci Koffi Olomide. Merci Et surtout, merci à vous tous qui étiez branchés. Donc, autant ça va, moi. C'est Donc, merci à Doc Apata, merci à vous tous. Vous qui avez suivi cette émission, je vous dis merci. Natacha Beaumont, merci. Donc, vous nous suivez. Et surtout, bon, c'est pour cette émission arrive déjà demain dimanche à partir de 20h30. Et surtout aussi, donc, on olalisa. Mais yo okomela pema.